Apambola biso, Nzambe apambola yo, Mama Saka. Merci. Nzambe apambola biso nyonso tokutami kati na lisanga oyo. Nazobondela Nzambe, bamama, nabondeli tant que tozali kokoba ntango nyonso na makasi Nzambe azopesa biso ya kufa mpe lisekwa ya Yesu oyo epesi biso kondima na ntongo na lelo, oyo elakisi biso bokasi na ye. Nabondeli Nzambe Yawe, Nzambe na lola, Nzambe nguya nyonso, mozalisi oyo azalaka, ekozala mpe libela, oza mokonzi. Mabele ezali koningana kino na mokolo na lelo mpo ete yo ozali Nzambe. Mabele ezali kobendana kino na mokolo na lelo mpo ete ozali libanga na ntalo. Ozali kokweyisa banzete mabanga mpo ete kanda na yo ekowumela seko na seko. Liloba na yo ezwa esika na mitema na biso na ntango oyo. Molimo na yo Mosanto aya kokamba mpe asunga. Dispose motema na ngai mpe motema mama moko mpe tata moko na kati ya lini oyo, na nkombo na Yesu Masiya, amen. Lelo tozali na mokanda ya Matthieu 27, pardon, Matthieu 28 28. Tozobanda yango na verset 1 tina verset 15. Matthieu 28 verset 1 tina 15. Bien-aimé, oyo ezali tokomaki déjà na ntango ya lisekwa ya Yesu. Tolekaki déjà crucifixion ya Yesu, tokomaki déjà na lisekwa ya Yesu. Bien-aimé, Yesu akufaki, Yesu asekwaki. Liwa ya Yesu ezalaki esengo mpo na bomoi na biso. Liwa ya Yesu ezalaki esengo mpo na oyo andimela Nzambe. Liwa ya Yesu ezalaki esengo mpo na mwasi mpe tata ya kofukama. Liwa ya Yesu ezalaki esengo mpo na bato oyo batiaka motema na matériel te. Liwa ya Yesu ezalaki esengo mpo na bato oyo balukaka intérêt te ntango azali kobondela. Liwa ya Yesu ezalaki na ntina mpo na bato oyo bazali koluka bokonzi ya likolo. Liwa ya Yesu ezalaki na ntina mpo na toyeba makomi mpe totambola na kondima. Kosekwa ya Yesu ezalaki esengo mpo ete Yesu soki asekwaki te, makomi na Nzambe elingaki ezala na ntina te, prédication na ntongo ya lelo elingaki ezala na ntina te. Aleluya! Amen. Na yango, thème na biso ezali na ndakisa ya Jonas. Thème na biso ezali boye: Jonas asalaki 3 jours na libumu ya mbisi, mpe Jésus Christ mpe alobaki: tant que Jonas asalaki 3 jours na libumu ya mbisi, ngai mpe nakosala 3 jours na se ya mabele. Bokoki kokuta yango, aleluya, bokoki kokuta yango na Matthieu 12, Matthieu, pardon, na Matthieu 12 na verset 40. Bien aimé, Matthieu 12 verset 40 eza ndakisa ya Jésus Christ ntango azali kolaka bayekoli na ye ke nini oyo ekoyela ye, ntango azali koloba na bango: "Ngai nakokufa mpe nakosekwa." Bien aimé, na se ya moi oyo eza na mutu moko te ayebaka ke lelo ndenge nabimi na mutuka nakokufa, lelo ndenge nazokende mosala nakokufa, ke lelo ndenge nazokende magasin nakokufa. Mutu ayebaka mokolo akufaka te, mpe mutu ntango akweyaka, bien aimé, ayebaka te ke si nakwei esengeli natelema. Soki bapompier baye te, baya korécupérer yo esika olali, soki olekisi kaka baheures, bien aimé, mutu wana amiyebaka susu te, akufaka. Mais mwana na Nzambe, tant que azalaki vision, mwana na Nzambe, tant que azalaki ministère, alataki ministère nyonso na kati ya nzoto na ye. Alataki corps pastoral, alataki comme apôtre, alataki, alleluya, amitiaki docteur. Bien aimé, alataki baimage nyonso ya 5 ministère. Yango wana ayebaki kufa ezali nini. Yango wana ayebaki ke na kokufa, na mikolo 3 esengeli na sekwa. Aleluya! Na yango Bible ezali koloba ke soki Yesu akufaki te, lisekwa na ye elingaki ezala na ntina te. Mpe lisekwa ezalaki esengo mpo na bato oyo bandimela Yesu, mpo na bato oyo balingaka komema ekuluzu, mpo na bato oyo bafukamaka butu mpe na moi, bien-aime, mpo na bato oyo batalelaka Nzambe, mpo na bato oyo batiaka elikya na Nzambe. Abala abala te, elikya eza na Nzambe. Alia alia te, elikya eza na Nzambe. Abota bota te, elikya eza na Nzambe. Bato oyo bafukamaka na se ya ekuluzu ya ngolu, bango wana bazali na esengo na ntango oyo ya lisekwa. Bango wana mpe bazalaki na esengo ntango Mwana na Nzambe azalaki crucifie mpe ntango akitisamaki na sa mabele. Alobi ke nyonso ekokisamaki na ekuluzu mpo ete yo na ngai tozala na bomoi ya seko na seko. Aleluya bamama. Bien-aime, Yesu aniokwamaki, babuakilaki ye soi, ekoti ya nzube likolo ya mutu na ye. Me mokolo na lisekwa, Bible elobi ke, aleluya, rido moko ewutaki likolo, bien-aime, epasukaki. Yango nde efungulaki nzela, yango nde ememaki masumu na biso, yango nde ekangolaki yo na ngai, bien-aime. Yango wana ezali kotalisa biso ke Nzambe aza na bomoi. Aleluya. Lisekwa ya Yesu ekolisa biso na kondima. Lisekwa ya Yesu elakisa biso nzela, bien-aime. Bible elobi na tongo tongo Marie mama ya Jacques, aleluya, mama ya Joseph na Marie Mangandala bakendaki na cimetière, bamemaki aromante, bien-aime. Aromante ezalaki ya elonga mpo na kokenda kotala bisika bakundaki Yesu. Bamemaki parfum ya bonne odeur, bien-aime. Bamibongisaki na babote na elongi te, babongisaki nzoto na bilamba te, balataki griffe te, bien-aime, mpo na bakende cimetière. Me babongisaki mitema na bango, balobi ke tokende kotala mwana na Nzambe esika batiaki ye. Aleluya. Amen. Tika ke lisekwa ya Yesu ekolisa yo na kondima na ngai. Po ete Yesu soki akufaki te, yo na ngai tolingaki tolonga te. Yesu soki akufaki te, yo na ngai tolingaki toyeba ye te. Yesu soki akufaki te, yo na ngai tolingaki totelema mpo na toteya te. Yesu soki akufaki te, parole ya Nzambe elingaki ezala en vain. Alleluia. Ndenge tolobaka na portugais, em vão. Alleluia. Maria amonaki ke na tongo-tongo, tanke motema na ye ezalaki esika mwana azalaki, esika, aleluya, esika Yesu Masiya akundamaki. Bien-aime, mutu moko te abotamaka lokola Yesu. Yo na nga tobotama mbotama ya different, me mbotama ya Yesu ezalaka different na oyo ya yo na ngai. Yesu abotamaki, bien-aime, azalaki persécuté. Yesu atikalaki na temple persécuté. Yesu asalaki mosala persécuté. Bien-aime, Yesu mokolo moko te tomona ke akendaki kosala 40 jours, akendaki kosala 3 jours ya mabondeli mpo na abondela mpo na libala, mpo na abondela mpo na maladi esila, mpo na abondela mpo na ekota nzubo batiaka ye. Me Yesu azalaki kofukama mpo na koprepare nzela na ye ya ekuluzu, bien-aime. Amen. Yo na ngai mpe esengeli mokolo na mokolo topakolaka mafuta na nkembo, totambolaka na parfum ya bonne odeur na kati na maboko na biso, oyo ezali symbole ya koluka elongi ya Nzambe. Mikolo elekaki tolobaki Paki. Paki elakisi ke, aleluya, elakisi ke nzoto mpe na makila ya Yesu Masiya. Me lelo tozali kotala libulu efungwami, lelo tozali kotala libanga elongwe, lelo tozali kotala Yesu abimi, lelo tozali kotala Yesu akutani na bayekoli, lelo tozali kotala Yesu akei na bayekoli. Bien-aime, Yesu aforme bayekoli, Yesu apesi ndakisa, aleluya, ya nyonso, aleluya, mpo ete azalaki Nzambe. Biblia ezali koloba ntango Yesu, aleluya, ntango Yesu asekwaki, rido ya monene epasukaki likolo. Bien-aimé, bokokuta yango na Matthieu 27 na verset 51. Rido oyo ememaki masumu ya yo na ngai, rido oyo emamaki kindumba ya yo na ngai, rido oyo ememaki mabunga ya yo na ngai, mpo ete Yesu na ekuluzu alataki nyonso ya mabe ya yo mpe na ngai. Me ntango rido epasukaki, ntango Mwana na Nzambe abimaki na kunda, mabe ya yo na ngai, bien-aimé, etikalaki kotikala na libulu, mpo ete Bible ezali koloba akotaki ti na mboka na bakufi, akendaki kozwa baoyo bakufaka na ye, baoyo basekwa na ye, akendaka kopindola bango, akendaka kobimisa bango, mpe azongaka na bango na trone na ye. Aleluya! Rido oyo epasuka mpo na yo, me yo etalaka yo te. Rido oyo epasuka mpo na yo tongo tongo, motema na yo ekoma kaka na kolia, motema na yo ekoma na kolata, motema na yo ekoma na bagriffe. Bien aimé, tozala reconnaissance. Haleluya! Tozala reconnaissant, bien aimé, tozala reconnaissant, po ete soki tokozala reconnaissant, kufa ya Yesu mpe lisekwa, tokoyeba ntina. Bien aimé, na Paki ebele babandaki kotambola na bashokola, bamagasin etondaki na bashokola, bandako etondaki na bashokola. Eske yo otondisaki ndako na yo na makila na ntalu, to otondisaki ndako na yo na shokola? Aleluya. Biblia ezali koloba angelu ya Nzambe awutaki likolo ntango akitaki, bien-aimé, na misu ya Marie na Mangandala, mabele ezalaki koningana, mabele ezalaki kobouge mpo na lokito ya gloire, mpo na lokito ya nkembo na Nzambe. Mabele eninganaki, mabanga ebukanaki, bien-aimé, moko na moko asimbaki position na ye, mutu moko ta resistaki. Basoda bayokaki somo, basoda balengaki, me angelu ya Nzambe, aleluya, alongolaki libanga mpe afandi likolo na libanga. Aleluya, gloire, aleluya, mpo ete libanga yango ezalaki lisusu na puissance te. Mwanze na Nzambe alongaki puissance ya libanga, po ete libanga ekomaki leger. Bien aimé, ndenge Bible ezali koloba na mokanda ya Matthieu 11 na verset 30, bien aimé, ke liloba na Nzambe ezali kilo te. Mwanze na Nzambe, ntango ayaki, amonaki ke libanga wana ezalaki kilo te, yango wana alongolaki yango mpo na domine yango. Bien aimé, avandelaki yango lisusu. Aleluya! Yesu azali libanga oyo ebwakamaki na batongi. Yesu liboso ya Bayuda azalaki lisusu na ntina te. Bien aimé, me yo na ngai, linga topesa Jésus valeur. Yo na ngai, linga tokomisa libanga oyo etondisami na parfum ya bonne odeur. Alleluya! Bible ezali koloba ntango avandaki likolo na libanga, elongi na ye engengaki lokola mwinda, elongi na ye engengaki lokola moi. Bien-aimé, na yango wana Bible ezali koloba esengeli biso mpe totambola na moi. Oyo akotambola na moi akozwa elonga, oyo akotambola na molili akokweya, akoka lisusu kotelema te. Balobi ke bilamba na ye engengaki na lolenge moko incroyable. Halleluya! Akomprendaki ke Marie na Mangandala bazalaki koluka Yesu. Ntango abaluki, amoni bango, bien-aimé, alobaki na bango ke aza awa te. Alleluya! Amen. Oh Yesu fulukide eyaya wena moyo otulanda kungalaleya. Oh Yesu wena moyo otulanda kungalaleya. Balobi ke Yesu azali awa te. Ezali réponse ya ange ke Yesu azali awa te. Bien aimé, Yesu ava kufa, apreparaki nzela na ye. Eske yo mpo oyebi ke mokolo moko kotika mokili oyo? Ngai nayebi ke mokolo moko tokotika mokili oyo. Eske tozali koprepare to tozali kosala baaventure? Ebele azali koya na eglize na kindoki na ye mpo na koya kokweisa bato oyo bazali kosambela. Bien-aime, esengeli tobongola mitema. Luka obongola motema, ngai mpe naluka nabongola motema. Ebele meme baoyo bazali koteya liloba na Nzambe babongola makolo, me babongola mitema te. Mpo ete soki obongoli makolo, lokuta ekozala kati na yo, solo ekozala kati na yo te. Nyonso ya mabe obanda komona yango normal. Liloba na Nzambe okotia yango na pratiki te, obanda kotambola bikenda bizonga lokola mopepe ya Kaine. Aleluya! Me banda lelo yeba yango, Yesu akufaki na ntina mpe Yesu asekwaki na ntina. Yesu soki asekwaki te, yo na nga kondima elingaki ezala te, yo na nga tolingaki toyoka liloba te, moto akokaki koteya biso liloba na Nzambe alingaki azala te. Me lelo liteyi ekweyili biso na ntina na kufa mpe lisekwa, ezala kondima na biso, ezala kondima na mitema, me kondima biso tokomema na maboko te. Bato babongola makolo bazalaka na songisongi moko incroyable, me mutu oyo abongoli motema na mutu oyo abongoli makolo bazalaka toujours different, mpo ete mutu oyo abongoli motema azalaka mutu ya kimia, azalaka mutu ya koyoka, azalaka mutu na botosi, atosaka mibeko. Bien aime, ndenge ye moko mwana na Nzambe atosaki mibeko. Mpo ete mwana na Nzambe soki atosaki mibeko te, bevenema oyo nyonso alingaki azwa amona yango te. Haleluya! Abotamaki nanu na adoration, abotamaki nanu na esika ya mabe oyo yo na nga kutu tobotama te. Yo na nga anva tobotama, ata mama azalaki na mbongo te, me tokuta kushi na kati ya ndako, tokuta poudre, tokuta savon. Bien aime, me mwana na Nzambe tomona berson te. Aleluya! Bamama batelanganaki, ange alobi na bango ke aza awa te, aza awa te. Kuna basoda trouble bazali kolenga, trouble bazali koyeba te ke basala nini. Angelo alobi na basi: bobanga te, me bokende bomema sango, bokenda koteya sango malamu, bokenda koyebisa bango ke Yesu azali lisusu awa te. Eza na sansi ke Yesu asekwi na mboka ya bakufi. Aleluya bamama. Yesu alonga liwa, bien-aime. Yesu alonga liwa. Yesu asomba liwa na mbongo ebele oyo ezalaki makila na ntalo, mpo ete yo na ngai tokufa na masumu te. Alonga nyonso ya mabe, atalisa biso nzela oyo ezalaki na bomoi, ke anva okufa banda koprepare nzela na yo, bien-aime. Roi David azali koloba: sonde-moi, l'Éternel. Alobi ke tala motema na ngai, na Psaume 139, bien-aimé, na verset 23 à 24. Tala motema na ngai, tala motema na ngai Yesu, eske nazali kotambola na nzela na yo? Tala motema na ngai, Nzambe bomoi. Bien-aimé, talisa motema na yo epai ya Nzambe. Loba na Nzambe ke Nkolo, tala motema na ngai, eske ndenge nasambelaka ngai nayebi yo? Eske namema ekuluzu na yo? Eske natambolaka na ekuluzu na yo? Eske natosaka mibeko na yo? Zala na eske, eske, eske. Aleluya, haleluya. Anva Yesu akufa, bien-aimé, anva Yesu akufa, aleluya, pardon, anva Yesu abuta likolo, azalaki mpe na bayekoli. Bien-aimé, ntango azali koloba ke bolanda ye, mwanza alobi ke bolanda ye na Galile, na Matthieu 28 à partir ya verset 16 ti na se, Bible ezali koloba nini? Apesaki recommandation, bien-aimé, halleluya, na bayekoli. Alobi na bango ke bokende kuna, ngai naya kokuta bino kuna. Soki bokiti na 16 ti na se, bokende komona ke ntango bayekoli bakomaki na bangomba ya Baolive, alleluya, alleluya, Jésus, ntango bamonaki mwana na Nzambe, bangumbaki mitu na bango na se na. Na attitude ya louange mpe adoration. Biso lelo tokoma ozosambela lokola moto azobina ndombolo na kati ya ndako, ozosambela ozali komata na nzete. Tozali komona bato oyo bakendaka kosambela na zamba, azomata na nzete, azali kokweya, ayebi te ke na miniti wana akoki mpe kobukana, ekozala foti ya Nzambe te. Aleluya. Ava kufa amibongisaki. Ava kufa alukaki elongi ya Nzambe. Soki ye mwana na Nzambe alukaki elongi ya Nzambe, combien de fois biso bato na masumu? Po ete Bible elobi atambolaki na bato na masumu, me babengaki ye moto na masumu te. Haleluya. Yango wana na Jean 14 azali koloba, ngai nakokende na mpo na kobongisila bino nzela, mpo ete na ndako ya tata na ngai bisika ezali meke. Sikoyo esika oyo ezali meke na ndako ya tata, banani bato bakovanda na ndako ya tata? Bisika wana epesameli mpo na bayengameni, baoyo bazali koadore, baoyo baza lokola ba 24 vivant. Alleluya. Na Jean 4 na verset 20, alleluya, Jean 4 verset 24, Bible elobi badoradore ya solo bakoeleve Nzambe, bakotombola kiti na bokonzi na Nzambe na molimo ya solo. Alleluya. Jean 4, 24. Les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit, en vérité. Alléluia. Apesaki biso fongola, bien-aimé, na maboko ya Pierre. Alobi ke kamata fongola, okozala capable ya kofongola na se, okozala mpe capable mpe ya kofungola likolo. Oyo ekokangama na se ekokangama likolo, oyo ekokangama likolo ekokangama mpe awa na se, mpe oyo ekofungwama awa na se ekofungwama mpe na likolo. Aleluya. Bayekoli bakendaki kuna na se. Soki totali, alobaki na bango: bokende epai ya bato, haleluya, ya bikolo nyonso, kokende kokomisa bango bayekoli na ngai. Aleluya. Bokende na nkombo ya Tata mpe ya Mwana, ya Molimo Mosanto, mpe bokende kobatize bango. Batismu oyo tokomisa na biso, aleluya, esika nyonso babatize bato. Yo okanisi ke ntango babatize yo ozwi vie éternelle, nzoka nde kozwa bateme eza koyeba Nzambe te. Batemi ya solo eza kondima mwana na Nzambe na kati na motema na yo. Nzambe alola apambola biso. Na passe parole epai ya ma Marie. Gloire à l'Éternel. Merci mama Kisi. Merci na mama nyonso oyo tozali kolanda maloba na Nzambe na ntongo na lelo. Maloba oyo eyaka pamba te mpo na kolendisa kondima na biso. Yango toyoki makomi oyo etangami na Matie 28 ete basi bakendeki na tongo-tongo, me mwasi oyo atelemaki liboso na komema lisanga nyonso oyo ezalaki Maria Mandala oyo babimisaki milimo mabe, ye nde azalaki mutu ya nzela oyo nyonso. Me mama Yesu mpe azalaki na ba Suzana na ba Maria mosusu, bazalaki ebele, bakendeki na tongo tongo mpo na kokende kotia malasi mpe kisi oyo embomaka nzoto mpo ete nzoto na Yesu epola te. Wana ezalaki makanisi ya basi. Kozala mwasi eza nde makanisi. Nzambe asala mwasi na makanisi. Alobi ete alingi komona mobali ye moko te. Na makanisi ya Nzambe alobi tika tosalela ye mosungi. Yango mwasi oza likanisi. Tika te okanisaka makambo oyo ekopesaka bomoi. Biso basi tokanisaka makambo oyo ya malamu, lolenge ba Maria oyo na ba Marthe na ba Suzana bakanisaki ke lobi na tongo tongo fo tokende na cimetière, tokende koambome nzoto ya Nkolo na biso mpo epola te, tokende otia yango malasi. Nzoka Maria se atia deja malasi ntango Yesu aza nanu na bomoi. Sakunda de ya Yesu ntango aza nanu na bomoi, mokolo asopelaki ye malasi oyo apangusaki na suki na ye. Ntango bango bakomi na. cimetière, na nzela kutu babandile ya kotuna ntango tokokoma libanga wana monene monene, nani akolongolela biso? Kasi epai bakanisaki nano libanga te, libanga baye kokanisa yango na nzela na retard. Babi tokende kaka, tokobunda soki tokokoka kolongola libanga, mpo libanga wana bakangaka yango makasi, batie yango basigne. Nzoka Nzambe asalaki miracle, ndeko na ngai, na ntina ya libanga. Soki tozongi ntango Yesu akekuta bapierre bazongeli peshe na kopeshe, Yesu alobaki na Pierre: "Pierre, eske yo olingaka ngai?" Pierre azongisi: "Nkolo, yo moko oyebi." "Pierre, eske olingaka ngai?" Ya mibale, Pierre azongisi: "Yo moko oyebi." "Pierre, eske olingaka ngai?" Ya misato, mwawa etondi na motema. Pierre alobi: "Nkolo na ngai, nakoloba susu nini?" Alobi: "Tambusa bapate na ngai." Likolo na yo Pierre, yo Pierre elakisi libanga, likolo na yo libanga ngai nakotonga ndako na ngai. Haleluya! Likolo na yo libanga nakotonga ndako na ngai. Yango tozomona na mokanda prophète, ndako batongi na likolo ya libanga na moitié, ndako batongi likolo ya libanga ekweyaka te, kasi ndako batongi likolo ya zelo, soki mopepe ye ememi yango. Ndako oyo Yesu Masiya atongaki likolo ya Pierre eza nde lingomba na Yesu Masiya. Yo na nga tobengami bandimi, yo nde ozali ndako na likolo ya libanga. Oyo nde eza libanga ya motuya, oyo nde eza libanga ya kondima, oyo nde eza libanga oyo epesi biso lobiko, oyo Yesu Masiya atikalaki kotonga likolo ya Pierre. Pierre oyo azwaki fongola mama na biso Makiese alobi yango, apesaki ye kaka fongola ya pamba te, me atongaki mpe lingomba likolo ya Pierre. Kasi awa na cimetière toye komona libanga ya mabe. Satana mpe aza na libanga na ye, akangi porte mpo Yesu Masiya abima te. Ndeko na ngai, yo mpe na bomoi na yo mabanga ezali yo molini atia, oyo ekanga na vie ya moko mosusu, oyo ekanga kati na mabota, oyo ekanga kati na bana, mabanga ya maladie, mabanga ya chômage, mabanga ya stérilité, mabanga ya pauvreté, mabanga ya kolela, ya kufa. Diable atia mabanga, kasi lokola toza bana na Nzambe, totatolaka ete na nkombo na Yesu mabanga nyonso wana elongwaka. Yango libanga batiaki na cimetière, libanga ya yo batiaki ya barrage, libanga ya kokakidila, ya kokanga makambo mpo te ebonga te, libanga ya malédiction, ya condamnation, yango nde batiaki kati na cimetière na Yesu Masiya. Kasi babosanaki ete oyo tozotia libanga oyo azali Nzambe, ye nde nkolo ya mabanga na mabanga. Aleluya! Lolenge ange ntango abimaki epai ya Manoa, Manoa ntango alobi: "Kokende te, nakende kolambila yo mwana memolia." Ntango aye na nyama, ange alobi ne: "Tia yango likolo ya libanga." Moto ewutaki likolo, ekiti, epeli na likolo ya libanga. Ange wana ke mpe likolo ya libanga, biloko mpe limwe na likolo ya libanga. Manoa wana mwasi ne bagumba, alobi: "Lelo tokufi, tomoni Nzambe." Libanga ya talo nde Yesu Masiya de Nazareth, kolo mabanga ya mabanga. Ata ndenge nini mopepe bambonge na bavie na biso, moninga na nga, papa, mama, tobanga mabanga wana ezokanga baporte ya bavie na biso te, mpo biso toza likolo ya libanga ya bomoi, Yesu Masiya de Nazareth, libanga oyo ebombaka, ebatelaka yo na ngai, libanga oyo kwa Yesu Masiya de Nazareth. Nde yango esika oyo biso totongi kondima na biso. Soki kondima na yo eza kati na libanga oyo te, à partir lelo tobanda kotonga kondima na biso likolo ya libanga oyo, mpo na likolo ya libanga mopepe mbonge ekoya, mai ekotonda, bainondation, bavolcan, batremblement de terre, yo na likolo ya libanga ozali kaka, ndako na yo ekokweya te. Kasi soki etongami nango kaka na zelo, ndako na yo ekokukula na mopepe, ekokende na bavolcan, na batremblement de terre, ekodinda. Tozomona bapredo ezodinda, etongami likolo ya zelo. Kasi soki etongami likolo ya libanga oyo eza Yesu Masiya, ekodindaka te. Libanga batiaki na porte ya Yesu Masiya, Satana akanisaki ete libanga na ye ezalaki ya makasi. Oyo aza kobosana, oyo aza kuna na kati, aza nkolo ya libanga ya mabanga na mabanga ya talo. Aleluya! Nango baningami na ngai, tozala likolo ya libanga oyo Yesu Masiya atiaki epai ya Pierre. Biso nyonso tozala na fondation ya libanga oyo balobi bamaso babwakaki, kasi Pierre ntango azwaki yango, libanga oyo nde simbi lingomba na Yesu Masiya na mokili mobimba. Yo na ngai na likolo ya libanga oyo. Tika Nzambe apambola maloba na ye. Napesi maloba na mama Ana. Merci mama. Merci ba mama, Nzambe apambola mama Kiesa, Nzambe apambola mama Marie na ba mama. Toyoki maloba nyonso oyo esili kowuta na mokanda na bomoi. Toyoki awa nde mama Kiesa alobi na biso ke Yesu avant kufa abongamaki liboso. Bongo yo ndeko na ngai, kobongama na yo ezali ya lolenge nini? Yesu abongamaka avant ete akufa. Toyebi ke bapakolaka ye dejà malasi epai ya Maria ya Magdala oyo ye abimisaka milimo sambo ya mabe. Bayekoli kutu basilikaki, mais ye alobi ke ye esi asali likambo ya malamu po esi akundi nga nanu na ndenge naza na bomoi. Bino bato bakelela oyo boza kolobela, bino bokozalaka na bango kaka tango nionso. Yango wana tango Yesu akufi, lokola biso ba mama kaka bato tozalaka na preoccupation liboso ke ba tata bazwa preoccupation, biso kaka ba mama bato tozalaka na preoccupation po biso bato tobombaka bana 9 mois na libumu, biso bato toyebaka malamu na mabe ya bana na biso koleka ba tata. Yango wana omoni na tongo tongo ba mama babongamaka po bakende kopakola Yesu malasi na mafuta ya solo. Kasi na mosika, bamoni ke libanga se elongwaki. Na nzela, baza koloba-loba ke, Nani akolongolela biso libanga wana ya makasi? Po bango bayebaki te ke ndenge bakokende, bato bakutaki kuna ba-anges basi balongolaki libanga. Yango wana, mama na ngai, Yesu abongisaka nzela na ye. Biso pe tobongisa nzela na biso. Tokobongisa nzela te po tozosimba kaka Bible lokola bazobenga biso bandimi ke nzela na biso esi ebongi. Non! Soki totali na Matthieu 7, 13, 14, bazolobela biso ke ba porte eza mibale. Mama, ndenge nini yo obongamelaka? Po lolenge ozali kobongamela, lolenge pe ya porte oyo yo okende kokotela. Soki pe na porte ya moke, soki pe na porte ya monene, mama yo, yo kaka moto oyebi na papa. Kasi awa balobi na biso tobongamaka, Yesu abongamaki. Yango wana ntango avant bongama, asi avandaki na bayekoli na ye, azalaki kotalisa bayekoli na ye ke bakoteka mwana ya moto, mwana ya moto akokufa. Avant akufa, akendeki na ngomba ya Getemane na bayekoli mpo babondela elongo na ye. Kasi bayekoli, lokola Satana alataki bango na pongi, mbala mbala misato wana bakufaki kaka na pongi, bakokaki kutu kosambela ata ngonga moko na Yesu te. Yango wana, ndeko na ngai, tobonga, tozala kaka ya kobongama. Omoni Maria Mandala apesi biso exemple munene biso batu tozo vivre na mokili. Mutu bakundaka ye tango aza na bomoi, bakundaka mutu tango akufi te. Po batu baza kobela, mutu nionso aza kobela, aza na mbongo te, mais batu baza na mbongo bakangi mitema, bakangi penza mitema tokopesa te. Mais soki bayoki kaka akufi mutu wana balingi bakunda ye na lokumu. Mais tango azalaki na pasi bolingi kosalisa ye te abika, lokola akufi bolingi bokunda ye na lokumu, oyo akoya na ba draps ba vunga, oyo kuna akoya na 500.000, oyo kuna akoya bake kosomba cercueil ya 1 million. Ndeko na ngai ata ozosala ndenge wana ye makambo wana azomona yango lisusu te, moyen ayeba ke yo okundaki ye eza te. Kunda moto tango aza na bomoi, ndenge Maria akundaki dejà Yesu, asopeli ye malasi, apangusi yango lisusu na suki na ye. Yango wana Yesu alobaki ke ye si akundi nga na bomoi. Moto bakundaki tango aza na bomoi, aza na pasi, kende kosunga moto wana. Moto wana azomona ke eh, naza na pasi mais mama Kingandi asungaki nga, papa Kingandi asungaki nga. Po soki akufi azomona nde lisusu, ata oke kosala nionso, Ayebi yango te ke yo osalaki nionso. Nayebi kaka na motema ke Kingandi moto asunga ngai tango nazalaki na bomoi. Mais tango na akufi ayebi akoyeba lisusu bato bakokunda ye te. Yango wana ndeko na ngai, kunda ndeko na yo mutu tango aza na pasi. Tango oyoki moninga no azobela, aza na makoki te, soki yo ozali na yango, kende sunga ndeko na yo. Ekosala malamu, Nzambe pe akosepela na makambo nionso. Awa tozomona ke ba soda oyo bazalaka na cimetière, bango lokola bamonaki ke Yesu aza mwana na Nzambe te, Yesu azali kaka mutu pamba, yango wana bakendeki kotia ye ba garde, bazala ba garde esika batiaki libanga, batala biso bakobimela ndenge. ndenge nini, soki mpenza azali Nzambe ya solo, abima bamona ye. Mais lokola bayebaki te ke Yesu azali mpenza mokonzi, na moto alongola libanga bamona ye te, na ndenge Yesu abima na nkunda bamona ye te, bango bamemaki kaka sango epai ya bakonzi na bango ke: "Oh, tala makambo esalami kuna, mabele eningani, libanga elongwe, ye na moto na kati aza lisusu. Toyebi te soki bato na ye bayaki kozwa ye na butu, soki ntango tolandaki, soki ndenge nini." Yango moni bango bakonzi balobaki: "Eh, bongo basekele oyo Pilate akoki koyoka yango te. Soki ayoki yango, toluki problème." Bafuti basoda mbongo to bolobela kaka ke bato na ye bakendeki kozwa ye. Donc ekomama ti lelo na Bible ke bato na ye, bato bakendaka kozwa ye. Sekele wana etikala kaka ya basoda na bakonzi oyo bazalaki kotinda yango wana. Tika Nzambe apambola maloba na ye. Tozala na kondima ya solo, mpona banzela mibale oyo ekozala pasi. Nzela ya monene ekozala nango na pasi te, ndeko na nga. Nzela ya monene, ata 1000 personnes bokokota mbala moko, mais nzela oyo ya moke, moto moko mpo akota na nzela wana ekozala pasi. Yesu akendeki nde kobongisela biso nzela, place kuna epai ya Tata. Mais banani bakokota kuna? Kota kuna, kobandela nanu na porte oyo ya moke. Soki oleki na porte wana moke, yebaki ye moto okokota kuna na place oyo okende ofanda na Lucifer. Abongisi po Lucifer mpe ye mpe aza kobongisa oyo aye nzela. Biso mpe tobongisa nzela na biso. Alleluya. Na banzela mibale, nzela ya monene ezali nzela ya Lucifer, nzela ya moke yango ezali nzela ya bokonzi ya likolo. Donc soki okendeli na nzela ya monene, yebaki, ndeko na yango, okoki komibwaka na moto. Yango wana bazoyebisa biso, ntango toza nano na bomoi, tobongamaka, tobongisa mpe nzela na biso, tozala toyeba etamboli na biso ezali ndenge nini. Tambola na kobanga Nzambe, ndeko na nga. Tambola na kondima. Zala na kondima na makambo nyonso. Kasi soki olingi kotambola na kobanga Nzambe te, likambo oyo kaka kombono ebimi, likambo wana kaka yo mpona likambo ekwele, okende kasi ye kaka, nani lisusu sa ayebana? Mama, kolingaka koyebana bipai nyonso tu te. Ezalaka kaka yo, ezalaka kaka yo, eza mabe. Tambola na kobanga Nzambe, tosa mibeko ya Nzambe, sala nyonso yo. Tambolaka na kobanga Nzambe, tosa mibeko ya Nzambe. Tozalaka na mibeko mpe bapesa biso déjà na Exode 20. Soki otali na Exode 20, okomona mibeko ya Moïse ezali kuna, bapesaka ye na Nzambe, oyo akendeki kopesa na bana Israele. Lelo oyo mibeko wana ekomi ya yo na ngai. Soki botangi, bokomona mibeko ezali kuna. Tika Nzambe apambola liloba na ye. Nazongisi maloba epai Mama Kisi. Nzambe apambola yo, Mama Ana. Nzambe apambola Mama Kise, mpe Nzambe apambola biso bayoki. Liloba na Nzambe eteyamaka soki bato bakoyoka bazali. Soki bato ya koyoka bazali te, liloba na Nzambe ekoteyama te. Point oyo, ntango nasilisi à partir ya verset 11, eyelaki nga na motema, mais Mama Ana asouligner yango. Nalobelaki likambo ya lokuta, mais awa tozomona, mpona tokɔta na conclusion, ke basoda bazangaki direction. Lokuta na bango emonisamaki, basukaki, mayele na bango ezalaki lisusu te. Bien aimé, Bible elobi soki moto akokengela biso, akokengela na pamba. Mokengeli malamu ezali ye moko Yesu. Awa bazalaki basoda baoyo bakengelaki, mais ntango libanga elongwaki, miso na bango ezipamaki, bamonaki yango te. Bango na bango bakomaki na trouble, balobi ke esili mpo na biso, tokoti boloko to bakati biso kingo. Mais bango na bango na bamikolo, bambuta miutu, banganga Nzambe basololaki, bafuti bango mbongo mpona kokende kokosa lisusu Pilate. Bien aimé, bana na Nzambe, na yango nautaki koloba, bato oyo babongola makolo bazalaka lokuta na songisongi, lokola mpe basoda oyo bamonaki ke soki tokekosa Pilato, soki toyebisi ye kasekwi wana, Pilato akolonga te, akokweya. Esengelaki bakosa na yango. Bien aimé, totika lokuta. Lokuta ezali malamu te. Malgré lokuta na bango, mais Yesu tomonaki ye akutanaki mpe na bayekoli. Oyo eza etape mosusu, tokodévelopper yango semaine oyo ekoya, po ete Yesu kala te alingi amata. Nzambe alola apambola biso. Amen. Amen.